tika ndenge ye moko alobaka ba ndeko balandi FM télévision to komina tango na biso ya Toli a pété et ça va avec le pasteur John amemela bino ba conseil nga benga ba conseil à vie ba conseil à société aux amaté en église mais maté après au pasteur John ya kanango Toli wana ya kanango sunga ka batu kozala moi bien koyeba ko vanda na batu koyeba ko zala na société kozala ndenge nini mo batu ba mikosa ka mingi na koyoka kaka batu ba ko ya na ba feniatisme mango belé pasteur John ya kana Toli a pété wana pona côté ya bino na façon moko ya pété ya kana na film théâtre ne lo ma kasta ko boma na yote Toli na ezaka kama lembe ya pete yo landaka yoka o comprendre vindenge ekende ndé mo ba schéma na opeso ba schéma le loto za sous na pasteur John apia biso ba schéma thème na biso ya le loto débattre na pasteur John eza vanité to kaka ba tuma vanité tangu nini mutakolo ba vanité elo ni lo bisara yo vanité to yo kangona pasteur John pour développer na pasteur John yo landaka abiso comprendre que vanité tant ni okolo bango pe pona nini okolo be pe mutu pona nini vraiment c'est avec le pasteur John de comprendre loko ba bengi vanité déjà na okiko yamba et pasteur John boye ibola munanda kuna yo vraiment merci de nanga c'est fifi base donc oumela tous ensemble vraiment merci pasteur sengoza ya koyamba ona Toli a pété ndeka na oto ebisa bande ko ngabenga ngo Toli a société donc nesiko fanda na batu foko landaka pasteur John mutu mso sur l'église ayoka ebienté nandaka ayoka ebienté na classe ayoka ebienté maintenant pasteur John na Toli na eza pété trop donc faut comprendre ouais bande mamango eza na vie quoi bon pasteur John le loto be la vanité oui mo yoka vanité ngo eza na nini pona nini kolobe la vanité omoni tant que le vanité de vanité, c'est vrai, tout est vanité. Ouais. Ngandenge na zawa ndengo zawa na tozaba vanité. Mais esprit eza katina biso eza vanité te. Andeli kambo. Ente ça vous comprendre. Hollanda. Ba tu faut ba yebake mabe o tozo sala ka ba ninga pona ko gagner ba bénéfice ya mokili. Oyo mema yo nanga nili pa de kutikala awa. Eza vanité. OK. Et belé ba baby si vina bango pour quelques-uns au bakangili bango catch pour nous fungola bango bazwa esengo na paro yenda salaki mu continue na personne soka fungola ki piste ndi baninga bazwa ki jemba moko merci et bela batu bakufi na cimetière bakoseli papa ne compétent fi wana mama na penza ko kakate te batu nyoso babenga mabazala ba leader te ndeli kambo tout le monde n'est pas appelé à kozala attaquer cha bipe équipe CP mususa ko kozala na kaka presse simba fois ya kozala na presse moko ba futi bango nyoso ya kele sanda ndako ce qui se ya salelio bien pona ko futi sali kanai akena ndako kotaba bana bazana famille ezo simba moi c'est atalele ti mobala manne fasimi kela ki akini mobala batakebela avesa kufi pour moi ça kimi nzoka ndela sala kama bafuta kaima mabe oya zo sala kanai azo so mbongo po baninga bazoka muke kuna zo sepela kanti nyosa gagner kutika la libela or siko foto le belo ko moko boye ndoko nanga yo kanga très bien batu balanda yana makamusu c'est église koteya yana makamusu église koteya te yo moko attaque citoyen mu ekela monzambe au prier te to tambola kana vanité de vanité chaque jour nzoto ya meminga nzoto ko sipananga ezana un jour nzoto ko limbanga pe sundoli nga to kabwani na yango so ceux qui n'a pas ça qui confiance na makamu nzoto memaki ngebele na pimeli molimo e ko to sanzambe pour ceux qui na sali malamu na to sanzambe après on a kende lola na boy ko to sa makamba lola pour le kumu batu nyoso bakumi singa ba betenga maboko na gagner ba tongoli nga makambe ba tinga na ba TV na robi terrain le ko le kumu ngi komi awa oye ko ya yana salonga na lingi na tosi lokumu nzoto poto zanango or nzoto so memanga na lokuta pona tosa ndenge azana ko répondre ngana mukili akosa nga comme ça na tangima na ye or il y a un jour landanga bien un jour romona tona okufa tuekei okamoka te mutakufi na titre munene grave et bembe ba fini ki drapeau mais tant ba ke kunda ba zongi batiki mutakengela été ora ça ina ba garde du corps tant azai yango et puis pour comprendre comment bomengo nyoso akangaki catch na baninga pimelaki bango azwaki eke zero et bela ba jeep mituka banda honneur ya koyiba pe ka disparaître mbaramu koyiba isata na bato bakotikala mais yo muté oboyaki ko tosa kolo mokili pona makambo mokili ndelo kona solo ba koti même tina l'église omona batei misusu ba wangani ministère ba pesa atea landanga bien aboyi ko tosa kolo mokindenga memeli ko la bandimi ndenge ba pesa lokumu a mapeka
azui para kolomuki makambo mingi ezosalema na basali ya nzambe ya lelo oyo etombokisaka satana alola makaka nzambe yango babwaka ya bimasa satan vanité de vanité sco olandika très bien tant tolobi vanité latini tobeta calcul landanga penda très bien tala bakonzo barinya na monde yomongo yebi c'est toujours exemple ya Saddam Hussein wakufa na batie singa na kingo tala honneur tie meme ne sheki wana lelo sima na Irak atika nini esala nini na oyo tuya bomaka vanye mpona kopesa gloire ne lokuma zaki dictateur suki wapi tala président lokola Kadhafi yomongo yebi Kadhafi aumela soki 40 ans de pouvoir tala sori ya ndenge kufana balabala kwa muhibi babete ne batulimo baboma kaka kenda bongo zwaka lokola président na biso ex-président Mobutu yoyebi le coup ni nyamoni te nanya kutana na ete biskenya tambola te minyo wasalaki te banda ko miya tongaki te nyo wasalaki na le coup yo bikata wasalaki mais yo koko ndima okende kutikala na Maroc na place batu bazalaka te comme si bembe ya mutu moko pamba boy ba ya ibanité et peut-être ça se comprend yo monito tomba ka tout est vanité eza ya solo ba o bazali lo mukili yo nanga ndenge toza c'est plein de sengo ko boya ozo peso esengi na nzoto te salela ozo mona na kima ninge sali ozo comprendre mais ko komisa ngo kaka ko ina baninga te pona intérêt oyo zui mona baninga pamba justement dans ce ozo comprendre ba bloko ani la c'est que tant vanité zali boya osara bani bani merci il faut comprendre que ko tambola na vanité ça ko tambola na frein zala na voiture kuti ya kalabase comme frères à malonga on sala tida mingi te ki otambola na voiture asike zanga frein okolika vitesse ba kumisi jeep me kolo lokola frein sili robomisa kuna avant ya moni ebele ya bato ba boy kotosa baninga likolo ya mukumu or soko beti calcula nyoso zui ekozala vanité koleka ekopesa le côté vanité ça peut na l'église vanité ça na ba famille vanité ça na bi partout et ça na ba vanité na l'église ndeni olobi bien yango ndependa place église ekopesa valeur ya vanité bate ya bato pour bato mingi bayebi nzambe bato mingi bazo comprendre ce que système ya kovivre te bazo ba délai ya nzoto totambolaka nango te omoni nzoto soko botami olia penza bien te mopepe ya mokili sala ko le fulaka mwana vie avimba oto so comprendre tant mwana zokola omona ke no yo zokola sute mwana ndazoko azokola et azalaki bote tala kaka ndenge mupepe mukile kolisaka biso eri moko ebayaka biso esilisi yo valeur ekamoni lokola elamba na singa ekomisi yo koko enunisi yo ekomi kotenga lo mikolo simba nzelo longa na changer mutu nakoma na mutu mususu nete so comprendre remarquer batu baya va biso ti lelo toujours remplacer kaka okoyeba te moko alongwe na moko soko fandi calme toujours silaka malem soko di chance ko nuna eza grâce mais na ko nuna wana ko beta tolo te posi nyoso mona baninga pamba surtout no beta sete ko manquer kolo mukilité ko manquer kolo mukilizani mi bakatsa pa manquer kolo mukili faut sala kelo ko moneti ou bien à tout qui m'a te ko manquer kolo mukilisa boy nous vivons expliquer muki comment na zalia bako no minga place mona comme chef ya batu 10 kana no tolo ba omoni na koza la mwana muke na engagé mikolo ete pona futa ka ina gangela ke mingi et en droit équiparate tata ko sala pa no so ko bane avec modération et bon mon tout merci ce que ça reprocher à sentir que tiens ba reprocher nga pona musala ma mankenga respect bon bele ba sa ba jeune mo engagé tata mo mukola zana bana tanto ko likaye pona ko kiela tata ko sala pa ne modèle azo tangela so ko tali na solo ba no vérité na même nzamba talité o eza manquement eza celui comme musala te à côté na droit de ne sa bafoué tikana yindi selayi na zo bisayo na tout pose à la laisse yaka ke un jour tu ekoleka mama vie ça kwa milinga cigarette ndenge baloba cigarette asibabete la ngotro so bando mela milinga mona ndungo zo fula zo ba passe kete esa ngwa etika la wana yo mona ngwa esa ngotento ko pesa pe malade vinenge eza wa seto zoni pende pai chaussette nanga ya kalo bala tsanga na kibo bebe ekenda wapi yo yebi kote kenda ti longa moko na yebite kenda na ba cimetière parce que mona ke vanité za na valeur okomona penda omoni o bakunda mususu mvule beti érosion salemi cercueil na mutu na kati miku emonani est-ce que bande connaît bazana ki sasa tanto bas yenda soma bandako bandeko bazofanda mais yemo ko tasa kuna visite na cimetière za kasusu te ba baka tokunda papa yaya mama azaka nde tokundaki or kuna azokende ko disparaître à partir de raison dinge ya a traiter ezate akomi boy yemo pe mami bateke te mvule zo beta na misi pikana luka batu batombola mabele na kanga mapona za la laisse te impossible o comprendre ngo ya mo tant to zolo bawa mama nanga vanité de vanité
eza likambo ya somo wana nzema tie batu mikolo pour toujours vivre na concurrence ya masekité or bato akala babengama na nzambe bazalaka ba roi ba président bazalaka na humilité moko mais bazalaki na rigueur makasi lelo comme si mukili échanger ba pièce de rechange akali bébé mona na katetu comme kotia bibamba ya ba chinois vraiment tala kondima batu nyonso différent mtoso na lobani na Hollanda quartier gofanda mutu moko yebita sumine le pango pembe akomisi bino rival pango komuni na bino le nyonso quartier bokolela bobetela bali yelo kwa sombi le pango abandi otonga so bobeta bali ote awate avant ça la likambo boye il faut bien ngano bana quartier ba kolo tin to pesa quartier propre to comme na système de modernisation ma système ko betela bali na baselo na ba nini boye mabe tala to tchamo ba pavement ba principal quartier mona na valo ko ba ninga peto tombola va bilo ko ba expliquer mais oya saka na autorité moni ke tout ekoka pa na ye ayibi makambo baninga te azoka nyiso kaka ko to mwinda pamba chana balabala oyo telemana te mwinda na ngati oui telemana te na chela kyo yote on comprendre na mususu que te komi le pango somba so mtazoli ka kuleka liboso le pango te mais libanda neza ye libanda za ye mais yelo kwa pa mutu pe atelemite koleka kaka c'est interdit faut katsa na ngambu kuna pona nini azana autorité moko ba pesi mama na bana makambo clair oyebi babilo mususu to salaka oyebi tozo kota na ba poche moko sans le savoir le kumu ya batu soko lande ngona lo yenge ko simbiso touche et memio nzoto na li felo oyo pa kantsaka li felo bon habité osana question ka retourner vanité de parce que était au bac non mais to zai dans l'église vanité l'église kota ki me obimisi ngamba mo puta to kota la nilité à l'église vanité église c'est ça vanité église c'est ça ba tei ti babengama na nzambe bangonde baza ba premier ba tu ya kozala simple kolika bandimi po bangonde baza na loi makambo ba yebi danger na makambo iza tango nzamba confier yo mission ko telema libosa batu po te aina maloba tindi yo po bongo lisabatu exemplaire na yo nde feza la liboso avant moteur bando te ofungola bible il faut comportement na bizaleli et jouer déjà rôle avant fungola ba verset bible bana muno na muno c'est ça soki yango ezate tika nazo ba nucléaire ke bana batay ya lelo bazu gloire ya nzambe balati bazu kolo mukili batindike na coin tande no baki jour wana avant ça la campagne d'évangélisation kombo na tchango mune komba kolo mukili tchango na coin pour yene mto ça makamyo c'est marché yene mto ça la musala zo compter na muto atindie mazie moka bimisi mune na zongi sikola atindie mukie tout la nini no cool nazo ba nucléaire yango moni vanité de vanité ça et belé ambongo ko kipe ko zo même l'église obonga te bandi ko kota na ba danger okomona moteya temi libosa bandimi orate bango maloba na nzambe bandi ko dénigrer bango po yazi ozomo bato ba pesi yo kaka bandimi mo na papa comment tango teleni o changer bango mondimi abengo na privé kabelo $100,000 na yo pesa ka 10,000 francs basaka bandimi catégorie mbongo différent mais volontairement moko so tango yo ko so bongo la mukina tongo ko considérer ya 100,000 ko lika ba oteyaka o mo tango so église bandi bino pendana te bino mingi mabopamba magatin aussi c'est ça ni nazolo bano clair et ya offrande au monde bato ba dollar oui d'onction ba 1000 francs et comme le quoi bo ça ni kibole kamba bon tu peux ça communiquer donc ba tout na desa ici et que ça on parle de on a des ordres bon na parce que ba ko pesa po a honorer nan bato ba dollar wana simbi bango ati maboko na mitu apoko ba oui d'onction ba ya ba 1000 francs 500 parce que so ko tala ba tellement ba le ka belé pour majorité ba bola ba ka belé partout même dans l'église azo mona ce que tellement tchako maboko pona ba 500 kwa retard ta izatani fini ka kana panyi nzamba ko sala ali bosa no ko ba tuwelo ko ba tout temps mutu mususu tanto utaki ndao alobite na kutana kana passer te po kutana audience ça passe na area offrande na zota 1000 francs ngalo kwa na kendeke bisi makulu na kusonga makulu na ndimi mbongo na ngati kena cha offrande pona mona quand même kina okimate ya pamba te parce que tanga kusimba nga sema kama nangesha échanger mais akoma na 1000 francs l'église pasteur aboko simba ba abengi bata 1000 francs te albibi no bozi la boko ya groupe bopesa ka mbongo pona nina age na solo bano makambo zo sali malelo e bela bandimi ba ki l'église ba ki ndeko cholama yango moni montara vanité et lobby et belé tant ba lobby vanité de vanité latini zala na humilité pour kono mukili moka sura ba ekoli makolo tala kono mukili na kacha mukila mangalokola sata moni la kai omona bate mais comment yamo papa pasteur va changer maté yemo ba bisino bo samsambongo bo sombele loko lelo comment foutre la pasteur banda pour bo sombele ba biloko bituka et consort mais pona mondimi oyebiso kolanda ba biloko anate wani za passager est-ce que to ça là yango ka cité bango bazala bongo quand on lobby
pona yebo pesa bino bolanda bloka mokili te eza passagère vanité de vanité bolanda lola yango pe le bien omoni babiloko wana tout ejoka tala nazolo bana ndenge moko na mawa okomona mutu akomi na orgueil moko ne pas s'azuité a changer langage abandi ko manquer na ba oya est propre vraiment okomona tonton mama kolisa ba mona mutakala ba sokola e lokola komi na système de position ya likolo mama oya bote komi na position ya C on remarque surtout ba bazala soki ba para ba tanga penzati ya komi na bagage likolo akuta na ba camarade ba loba makambo ebele ba tu n'es propre pas présenter bango azoka soma comme ko répondre bango ndire ba chose n'importe ça se comprendre okomona mama bota yo ayekotala yo yo lali baboko la musa bazela tile ko la muka pour répondre oncle ba parents non wana sala yango na ba oyo yebi pona musala pona bimina ba oyo ba yebi yo de A Z ba mona yo pe bazala mama ndelo kozangi eza simple ko longolo rien ba galo no ba ko longola te ko tika ka wana ko mona moteur ya ko matana cher aso ko te ya pomona ki alingi orgueil ya makas aza ko chola même ba oyo bazala na ye Voilà ça qui bango ndenge na sala bango basa o mali ka musu supena so na chaîne miso bataso gangela so babenga nani ba évangéliste évangéliste ba nani non basa ba ba call for mama na opesa conseil respecter mutu nyos sa obi ke kolo mukila ngaka masumu te mais kolo mukila respecta ka bato basala ka masumu jamais lobela bango mabena miso bato tala bible ko agangela na masumu c'est ba lobi tabish oya baby sate alu bana mabi to biso tout aba baby si koza esengo teke lokola yo zo par ba bigisa yo mona epa pamba bien yo sala ba mona te merci biso nyonso lokota biso kana ngambo wana comment yo komi na lera neto ngamna mususu ke ozo gangela bande mususu oya kotika mu masanga te oya kotika mu bulu te non yo utaka wapi neli kabolis masumu ezaka mu bulu na masanga masumu ezali erreur auto yebite et ko subir ba conséquences na kozala tetiti suka pour que molimo ne na lifelu nzoto yeba yango moni nzoto ndenge salema nanu sambeli te sana batandasa ya kozala masumu po elingama na awa e uta na mabele richesse nyosa mokili to kutaka awe bimana na mabele so ozi voiture totali kitoko voiture na beauté basala ka to uta na mabele ngana ndimaka te na koma vitre uta mabele tala vitre kitoko vitre e uta mabele à part mutu obi à part molimo ngano to so la boy nde uta na lolo mais on se bandi na nzoto bilamba tout uta mabele on comprend yango baka tout est vanité si on calcule les makamunyo sur on comprend ndeboye exemple zwa biloko baliete tikane pour les bébés beba et kozonga mabele zwa biloko to lia ka to ndaka toilette osali nzongo inene tika ngwana e para pe police zeli mabele mutu peso ka kufi batike libanda politique mona ka soka zongi mabele fruine ni manga tika ngwana baliete poli bebi to mona zongi mabele tout ça yo moni to baka vanité de vanité toza lokola ba esprit to eko répondre biso na biloko memi biso awa pona ko pesa sango ke to sala so batu mingi ba bossa ni ko tosa makambo molimo ndenge to yela to komisa mukilo kola ya biso na tosi makambo ko sana nzoto ko tikanga awa na boya no ya lola donc moto baka keba tout est vanité yo on a pris exemple combien de rois combien de reines combien de présidents combien de vedettes combien de succès ba Michael Jackson oyebi a régné monde entier succès na ekutu incomparable mais le soko tel kota kenda mawatru soki apesa yi confiance na kolo mukilité bikola orgueil mukili na ba musique wana sabongo mutema pa nzambe vanité de vanité to tika na ba chiffre ne kuna kena na danger de berera batu musufu bateyama bateye belé ubusana Congo otali ministère batu batondi na stade plein batosi yo batu mamungola ta ba ninya kombo na yo kozwa place à nzambe te on comprend le quoi ça a toujours ozo kelanga na danger c'est na landinga danger comment yo mutozwa osala ka paro osala ka te kolo mukilinde tilisaka yo na makambo yemuka senga ka sala pa pesa solution na batuna na ye mais so betela ngoto lokolo za canal ko l'excellence nzambe makambo zi pari ya kozana ko donda liboso batu ouais yana batu musuba ba conserver kozwa te ba mixte mingi ba ko succès te umoni succès za kilo qui c'est succès za kilo ko leka ki c'est mbongo oyebi on a jamais polele et belé ba simba mbongo saba yebani
avant d'une mais mingi po ba yebana ezara quand des nepsa kabino qui succès ça comme futa ko pakola c'est kali muki ba pakola suna makolo titika la kaya yilo comme bondela comme dia était élu pour que ça confesse ni ndoli kama makolo mais ba nzeto moko pour elongiso ke bimi bien tant na okende ba talika kinga c'est que oyebiango on comprend le comment même un accident bakoya na nzoto no mobimba so mutu ezati ba lolo likolo et bien batika na ba doute mais ce qui nzoto mona te ba na mutu c'est que yaya penza ye nzoto couvrir maka mutu yango moni base on répète que mutu a botola nzoto honneur mais ba mutu ba sa place moko vraiment on mona kateka faut kende faut misa fungola misa monde mutu ndesa centrale maka mutu na ko kata na dema ko na accident na ko continuer ko vivre mais ça na kata ni mutu mais na vivre exact pende base maka mutu yango mo le coup c'est le ko elongesa kana c'était ça mingi likolo yango penza mafanda wapi likolo yango moni apexa ka biso to landa système ya kozana orgueil devant biso na biso po to biba matière to uti nango to uti na rien ko beta to le te pona mona jamais patron kufa ba tie ba budget na cimetière to no ba des cercueils na ba budget pas de l'accent za zaki patron na so ba no clair vraiment la grand là mais na mona patron jamais kufa ba tie ba gourmet na or ba budget ba c'est no tala mutu te on a besoin de calcul mais toi il a vraiment ni comment place ba kuchanga pona pesa solution na baninga na oleli ko moni la bango ba kamokanga na mbongo na pesa bango na bomba po ba mona anga danger mais batika la ko souffrir makambo ya ba passe pona bango ngana sekara po ba banga ngala kwa na likambo mais jour à suka mko na kufa comment kama mko na kufa bambongo tu na bomba na banki tike libela yanga suti banda kuna sombo mona ka jour na kati motema baba ki lolinga salle de fête OK kuta kufa ya on comprendre bakelo salle de fête et lamba kuto yo ko lata ou ba ko lata yo tanto kana ki lata ti vraiment na laisse se comprendre yo linga ta couleur ngote bakelo somba balati si yo couleur ya cercueil ba tche tanto linga ka rouge bien bleu bon bakelo tche ya pembe ou bien bleu pour comprendre côté plan ki ko kunda yo linga di tala lixo yo linga ka olingaka salité te so mon doute ba komi muso c'était ce que quand kiele mais ba ke tcha ona kota ba tunyo so na silence mati tu peux ce que boti l'état kata te ce qui va du ordre te na l'état on doit te comprendre pour moi na ki ba linga o penza te balanda nde lokumu ero ko kufo tikeli bango bomengo bazo jouer mais mati te boti pa no kono mutako kata yo azate pour comprendre mukile ça très compliqué faut confier dans ça yo ba sikoyo tina ya Valeria après la mort car na vanité nakoko to kendera pour merci ba comprendre tala surtout na kao na zolo banana kana to beta sete na kaya soko pesi confiance na kolo mukili landanga bien omoni kolo mukili soko sana yi bako mono pamba lokwa mutasanga tina respecter oya bengeleli yo ba sepela te yo sala ndengwa merci ono baka sepeli sa entraîneur na pas sepesa ba supporter ko sala ni ba supporter ba ko fingo ba ko bengano ozati mais soko sepesa entraîneur ata ba wololi yo coach ko batalo ko sepesa ngana ko tiko na match aussi sa tisuka combien batu ba ba inaperçu ko ba biso tozo cha pays manka ngako ba comparanga déjà na ebembi na famille pays manka du tout muto akufi na famille ba olela ngana yebo ba komola tsanga misapi ba bifageza na oyo ba kututa uta saka de fagine nda kufa tala ba liweza nga miso tala muto ba projet ko tonga ku akufi bolole bisenga senga ya zo yati ya ponga ndo senge bimato zo lela na matanga ngata zo na matanga tata mosi ni naki tike oyo akufi talinga nani ba demanche ne naki ndo lela makambe talinga ite yangani na te ça comprendre non baliweza nga miso fa maman oyo ko pesa ba conseil sérieux ya mon petit calcul comment muto mona ba wolole pasa ki locataire afanda na bisika moko mabe sans suivi et bembe na epe ba ko so mutu te akelo ka wele vous remarquez bakindo kundeka na pasa bakunda batu nyonso comment liboma soka kufi babora ki place bambwati vraiment pasa ki mutu ba reconnaître ba ki kundeka place ba na cimetière anakaka soki makambo wana ezopesa o mayele ko comprendre te ozoma ele quand wapi makambo su église ko te ya musu ko te komona kana vie ifete comment ndeko fifi azawa azande konanga ningi zo marché te soki ngana sana ngoto te ningi za puka na koza na mabena ba mabe pona muninga comment na ketala mutu oyeko talanga na liesi otondi okumutala pesa na lala so muniki tikwala otala ko liande ngo liaki omimisa ngakiti ya kitikwala vraiment ya ko lio betiko tout fa jondenga zawana ala na kitikwala ifunda sala ya pamba via batu mais allez sakio na je te no côté onte côté ya kitikwala na oyo bisaka na kitikwala mutu aza mutu nazo pesa conseiller mo mwino ba chaque fois et na biloko mususu ko lambi omuki beli na isemte
ndima opimela bato bamona motema mabeme oza na bikumu ke otyela bango bakende komeka likolo boboto no bakofutiko ayebi kolamba te okabi bangololi yo opimeli bango bayiniome babangi vomopimela bango babanga na solo batikala ke opesa bango bakende komeka bakolola yo alambaka nde boboto ne bimisi oso zoba nga na timbele bele makambo si nous êtes polélé vraiment tu sais ça comprendre vraiment ndeko nanga vivi tout est vanité ça vrai Nathalie ba patron ba renyaka na tango mobutu ti lelo mawa Nathalie misusu ba betaki to le soko tendenge ba suki mawa je te dis avec vrai Nathalie ba na misusu ba konzo nga na yebaka bango ya boye omoni bango na ba poto wa besoin di mateke ye mutakomi lokola mutu e bouja omona que tout est vanité ouais ba calcul chimia maman zala ta challenger la kola na pasi soka meki ko sota chité abi technique ninga utela ko bango muti oya mona kaka bomengo na bomengo so yekuta na surprise makamba danger eza yombe comprendre sous vite oyo komini parce que soko bengena ba kope ba $5 $10 so na ko retard na ko bandela kangu na mina ko simba ba $10,000 ba $5,000 yango na vie na so pesa conseil eza pe na malamu mususu ko pesa privilège ne sali ko kufa fa ba ko sila bato so ça na maîtrise te mbongo balobango bien ezaka mauvais soki maître akosi mbongo mabe na eboy kozala te ya sali boso benda yo akokoche simi bon serviteur tsaye na sima yo sali boso benda ka ko benda na ba problème wana likambo obimiso résoudre mais soki sali boso commander yo akobomiso pressé et belé likola mbongo bakoti mabela avant tout wana kana zo pseka nini vanité de vanité pesa eza na kacha mutu mutu na fayi bana nzambe. Je te dis devant Dieu. Quand on a ça qui est prier, on va prier déjà comme sous à tout ça mon kilo fandi comme central qui est attends assemblée mais comment on recèpe la muningala lanzala ngana zo. Comment tu fais dans quartier où tu fais dans côté bien bango zo dinda na kenda utaba on attend bato bango ba dindi talo na mona bango na ba so c'est talo na mona muki mama yengo utebe kutala non elo mama elo ko ane zali sumu yana makamsu nzamba ko confondre pratique ndingo chola ka baninga ke bani loko ko chola mutu po yona imtasali bino nzambe pesa ka valeur na muninga tasa na pasi ko latsae bolingo ke na lingiyo so ko seka moko ya ko kama kake comment bango pe bakondi mapotika la tina condition boy présent ba presse musu so moko tolukango mutazana ba capacité ko sala likambo ndima ke na bara langwa mais ce que yindi abenga bato neti ndeko mona mona ki black singa lilo so ka sana mbongo na enda ke na ngona ba so ka kinzala pone loka kolata fo senga sko bandeko parce que comment kabela kolata no pa bandeko na ko lia mais yo moko kolo yo zo ko na charge te masana bana bakola akaba fina kwiti nous avons quand on a tout et ça va dire que ce que ça moi si à moto boy au rebete la tole mobile boy na famille ndengeni jamais n'était ça comprendre et on m'a comme super faute à la cas il y a au moins une vie en tout et pour tout maman ça te dit vanité de vanité tout ce qui est mabé na moni batu na mkisasa na orgueil sangati na voiture na imbo na prince moni yo bandi ba fier achelo bo banda bandi ko so blo mu ko ni tala seke na lekio so kinani na je bisayo okutana batu na oso mbele ko moko bo so sentir so tengela mbongo pour nous c'est que et ngai na leki yango ne belé donc sous-estimer bino na so ba no clair yo moni faut ça l'attention maman vraiment faut comme qui tisse kota comme qui tisse peut ya faut nzamba zala na yo je te dis vrai na période mu ki le komi TV baby sibiso na bilaki sala kisa TV so na kama makambo ya concurrence sala na ngoka kaboy sala na ngoka kaboy nyo sanika azwa et puis yo na kokende malembe pe okanga mutema na yo moko somo ngo retard na brûler d'étape angono moni mingi bakeli yanya na Dubai parti porta olanda kite balienya na Dubai pour nani vie pressée ça là c'est la fin du mois retard ba toilette peka iloko retard c'est la ta qui est accompagné ça là retard oli kaka nanginda to maba tu basala keloko te ba fana ko ba comparer ba voiture nga mutamba na ote fo wana orta pina viola pamba ana nguti et puis na remarqué bato ba yebi français to bana misala te nde bazotia makambo kaka oui vérité oui pour bata français basala ba copie ya biso ba voyou na rare vraiment so moni mutawibi français a sali misala nyoso c'est que et quand on obi asuki elindi et puis elle aussi la wana kopisa pembe netando gengelo kana ba gromo
N'est-ce pas ça comprendre? Vraiment, parce que c'est ça qui vraiment est sur la vanité, vraiment, dans mon coup, c'est pas comprendre vanité, ni pas retenir, parce que tout est vanité. Ba comprendre que yo mokolo yo ozalaka ya yo te. Ba defisa yo, ba pesa ona yo mi balé na kacha moko. O mata o kita o saila nzoto na lo fundu un jour nzoto na yo na ngo a céder ne na bela te yana jour ko ba te na lembi yo to kabwana to na bombi yo mingi c'est ça soki na landa ki makamu nzoto pesa kinga lo fundu na mukili na ina baninga to na bebisa na nzambe tango ya ko longwana ya zongi mabele ngana ko kende wapi na ko justifier pa nzambe makamu nzoto sala kinga na mukili ndena ba yiko to saye ndelo ko bele ba ebité tout est vanité ça vrai mama kena cimetière bato mbongo ya kitoko lokumu kotanga balala mususu ko ndima teke ko kina place wana kenda mama na zoba no clair na mona mutawuta na ba pays étranger afanda na Afrique te post salita lika ba voyage minene melo na lo baboy azana kinkoli na lo baboy azana mbecheki vas-y pepe kama beli oyebi mususu po mona boy kota ku faire tantôt na voyage na crash na mai akwene océan akenda ba mbisi ba lia miku netikala na selo ko ba chambre ba mataka n'était pas comprendre pour miku be ba na zo ba no polele miku be ba te so crâne na e komanda ko bomba ba mataka so ko talibo ndira aquarium mais na sa mai ba luka kena me yemo ko so la muka tala place za ko ba kaka ngayo yo siko koma kono yo oyebi pesa ko kufela te pindengo kufela lo kitika na place moko ezanga tini mais na mukili pourquoi ba bien c'est là qui n'angona avantage ko mona baninga pamba ko kata mangala ko lo pe ko luka lokumu tout est vanité eza vrai tala ba histoire ba Hitler tala ba histoire ba Staline tala ba histoire ba président Kennedy tala ba histoire ba Onassis. N'était-ce pas comprendre? Soko landi tu etikala kana ba archive bango ba bunga ba kinana place à danger soko to sans embêter mawami mingi tout est vanité na so ça bien avec vérité vraiment les aki pasteur John tout est vanité et si vous avec vérité que tout est vanité to vivre dans mon kilinde na ba kisa matérialité à péter nalité na péter so landa mabonzi na ngote méditer ko talanda parce que aibi ba schéma lo bon pas mbaté ça ba schéma ba calcul à vivre et moi ebike abanda osenga na bibi na ba même si na matanga ba on comparer même na bibembe donc ce n'est pas important ya ko kotisa lo lendo ezanga tina yekola ovanda na batu nyonso to na ngo eleka nango yekola kozala bien soigné ndeka baba yanki balobaka soigner ça va bien en tout cas Isaac Sengo pasteur John merci mingi pona mukola lelo ndo zaki disponible na biso bino pe ba ebolandi biso Isaac Sengo ya Rolanda biso na FM télévision merci na Absalon Kubela na wazaki na sima caméra et puis Gelor Mouya na régie na pesi bino na sope bolandi biso merci encore botika la malade bye